Zalaka loko la kake na matoi ya bakimbangiste le 17 mars 1992 to yoka sango ya bokabodinje to pe molimo ya tata ki solo kele Daniel Charles Outo mboka Belgique sika wapi a kabola kanze to pe molimo wa ye mbote na bino ba tata ba mama balandi ya kiltiki kimbangu so sakane sengotan to biete bino vous allez belle le bosse tendre ke pana kolanda mana kana biso. Encore une fois, puisque tu peux Mexique, tu peux te tomber bien, vous voyez, madame. Date le 17 mars, c'est la date pour vous. Et puis, ça m'est là, Bandeko, Mbangiste, Baïva, Kobeta, Kantente, Bengi, groupe de flûtistes, Mbangiste, Fiki, en sigle, Bango, Batlazan, Mokumba, Yakumata, Kambo, Kankamba, chaque édition, pour la voir que c'est là, et le monde a traité mon compte diaboulé, et Otongan Kamba, Nouvelle Jérusalem. 32 ans, et si le Kokoka, ou ta papa qui se loquait, le loquait le Daniel Charles, akabula kanto tupe moli mumaye lokola tata mokonzi abule azana mboka Kinshasa nkamba comme toujours akobete la cassette et nkamba d'abord voilà pourquoi va fitiste ba mataki ebele ebele mboka nkamba pona kwa ko sepela elongo na nkembo ya Yelusalemi na nzela ya tata songa nzela papa André Mbenza Kianga ni conseil direct tata mokonzi abule mokengeli ya Yelusalemi. Thank you.
mo ya ba flûtiste to discours na bango ba bongisa maki to ba bongisa ki et pesa maki na secrétaire général ya groupe flûti. Papa Simo Kibango Kiyakani Mokozi Apote Pe Mokozi Apikomba Ici représenté par Papa Conseiller Direct Papa André Beza Kiyakani Tata Sogazila Patata Pe Papa Ma Conseiller Direct Pakuda Yatoba Patata Pamama Batam Musia Bamba Association Service Bumba Baye Baswa Kiyo Kasa Yabiso Yabika Tami Pe Baye Bapala Ka Awa Omboka Kama Yabusele Kya Sila Patata Pamama pe bani maso oni boso ya maso toto di tatasame kolo yesu pe tatasimo kibango oni bosangu oni ke bako miso unta le kise maso de 23 di to omi ya mokolo malelo le kise maso de 24 mokolo na mokolo Sala zoni ya vipale, lomula mokiba, kati na mbisengo, peda pasi, kasi baloka sakote, azala kibapata ni mabiso. Ya vipale, deyo kei, kose ka baloka lepisi, na kila na mabunga mbiso na mbiso, maiko sala kama mbiso wa bako, e io mi sa che come la parola sogni non le che mi dirà uno della capisola non cambia la parola la mi vale se la moglie non mi vale la mia lì e che la tina e il campo delle mamme la piso ma mi dirà come la sapere e tu camarca la moda poi la pagano la tina e la tata la me Kolo Yesu, petaka mwenye mosatu, bango basatu kani la tata simo kibango kiakali, to seki ya kabaka, na kome ya mkolo mwenye, mwenye mwenye kisek masu, pamate, to yeke, ikole zani ya kusu mwaba, eyo yeke saka kiso kano yiso yeke, mikolo ya bafes, ya nigoma, Ikole zala kaya kufuwama Eo ya mbamboli kisi mwabiso Bala bayo Oyo kila biso mawa Yo kitse la biso kinya na ya lola Oko mwoye kwa mwoko na mwoko Na biso baye kwa zani akwa Pena baye kwa mwokati kumaka na mwoma ya ya kumeleke Na tina ya mwoka kata na mwoku mitido na mitido Papa Bom.
Datang semua ibu, aku bela yang terima kasih
Bahkan di masyarakat
Tozani azanga komo ni oyo apesa kati ya no na bae pa makana lo wele
église groupe bah yoko ba zombi o kasa ya kinyaka ni lapiso pe ba yoko ba wana ka awa na ba yoko sede ya sita bataka na mama pe ba kibaso ya mbo ya kusini sana ba lupo ba biso toto beli yo miyulu malamu pe mikolo malamu na kombo ya tata wana pe molimono santu amen. Président général ya ba fitiste a pesa ki penza na mozindo kuma lo ba papa alpha ya mazo wa pona kotalisa na tata nzambe mai oyo nyonso esalemi uta 2023 yo sile koleka nyo to komina mokolo ya lelo ya kosenga bolimbisi na kombo ya ba fitiste ya mokili mobimba. Dans le cadre de la
Vendez tout
mukolo malelo depuis le congrès qui chaque responsable a été la province Nasi mana yango songi anzila yemei penja papa Andre Mbenza kiangani azwaki maloba pona ko sengela lisusu ba flitiste bolimbi se pa ya tata kimbang pe abimisa ki ba revelation na ba sekele ya minene pona o Italie etamboli ya lingomba ya tata kimbang surtout groupe ya ba flitiste. Pasti mau dua ini.
jimbo la Republika vima ala mmongo mai na kawaida mbongelalamo la Kisamu yetukuyibililaga muna na mingunga yatumwinaga kulutelemingu tokulombela twatomokaga mulata kutatomokaga aya na mmoko lani atani basi ukumvutulila matodo uno kizibwaga nayengizwa unene wangutuka ya papate kusira nengo kina papakisono kile kanunga njayae na kutusisa yao ujojo kiveono kwa pale zetu pale masika na matutu mpasiko lungu kiyokyo ya kakamilu lungu na beto mungu wawo walande ni mwenkane mpeto kwa kibise kibise mas kika lungu kimusu ya kinene uzeigo kwa vewa kiyo kwa tata mfumo lomo tukakama la disetmas kazi tongo tutongo kaka kazi mvuu na watu paswa mkumakiani mapendo sika na matundu kienga mbila ya mswaswa mbu ya mbila kaka kwa tata mwana mbila tata simoni mamukyaba yo bafundisi vomisikino matundu vatsaya mimba twatomboka mu Yerusalemu muna mambu matatu mwana nakatusindikisi mambu mwana matatu kapenda kutelela mkakako muntu munu kaka ya Yerusalemu mpasiko pasi zetu za manisa katika tata kuna masasha siki kisila luka papa msoro mire ya papa ya lunga na papa ya ilia kutima lutunga ili mselemi voka lutungi ili mselemi vo pasi zetu kasi zetu manisa na kukina moto visa ya mdiki yao mbogolo ya tata simoni mwakutanga ya mfumo likuwa mbogole kwa mtuwaogele mulungi ya kisele mas laonde ni mbeka mtuungulu na Yerusalemu yela yeto muna mikungu bitato bina bika tutuwaogele tata mwakutanga wongu kakete tumulu ayemuseleni mbogolo kuna zele mbogolo mtumulu ayemuseleni kungu kia zo mungu kia kumi kumi ho di dola ina kudomele papagu ina kudoma kuku kia tatu kila kutobele sange mili fang kongole na koto kwa mwana diono sikata kututu kumbulu ya magia katutina katikoto mana tata mwana vila na kutusikilisi na lori mwagini katiko pamate mingi batiko katiso nikana paika kama malamke ata paiki sira kutinga kena palo nipo hoye kasi hapa mwona kaka kena pafaisika mwusu kiyo kosa ni
nga mwenda yeye mwenda yeye. Na mbo, siyo kitu bale kwa Yesu, kwa wakuta kama kambo ya angola, basa na kama difikite wa kasi kareka. Na mbo, tono mwini mke, na kikongo. Teke na mwini ya mwini ya kikongo.
Alumiete na kuwakilisha filia ya generation. Kasi na filia ya generation wete bose retrouve. Voilà la éthique la catastrophe. La moto poussée dans la tête de la terre, à l'ordre de la mission d'Aoua, et chapitre, voilà, et pour Tarakiano, mais que cela est mission, à l'étalé, à chapitre, dans la tête de la mission, à me sous-souper, que cela est une valeur d'explication. Na profana
na kutambula naye na Israeli na kulokela naye sika batu bazali batatana biso ya mwe balakisi biso soki bamvwana na biso balakisaka etiki oyo na bakoseleze direct na biso te lelo nde biso nyonso esiki kobazali mais comme bango bayekolaki batata batosaki surtout mai oyo batata babakaki kote ya bango ya wana tobetaki mpe sente na mbeko yosanikasi ya kotosa tata na yo mpe mama na yo po ete oumela na se ya kamo na kotosa banzambe nde esika tozalaki koyekola kofanda ya malamu ya wana toyika mpiko na nzela libeko bolelo mpe misala ya mone kobongisa etiki oyo babati solongele azali kosenda biso tobatela yango oyo yamona kosala elongana biso wala mamokenezalenanaka kosoba na ngai oyo nakokiko simbotukiko ebakufikese tokamola dipome yamona france Donc, des félicitations à votre pasteur, parlez-le, la moelle de votre bouquet, donc, destiné à mon nom poussé, à l'homme de la à l'homme de la France, à l'homme de la Congo, bisous, dans la vie de madame. Debido a la Primera Guerra Mundial,
à l'essence de 25 mai, mon tabac et mon dialogue, bien entendu, 16 à 4 première guerre mondiale. On va dire, là, on dit, on va dire, on va dire, on va dire, on va dire, mars 1918, fin de la guerre mondiale. Mais Oyo Mokili et Mokisaka, pour ceux qui ont été en activité, va changer le monde de vie dans le monde mobile. Solo e un cinepaia da canzone. E a
oye, eso es nuestro libro. El comido no fue a la misa, pero de nuevo. Oye, el odio, el cocoma, el paso, el mal que haga el comido, lo que está aquí en su papá con el chiquiso, la solo, el bomba, el bufa, el amor, vamos a ver. Para como puede la policía. Casi. No, una educa que va a la casa también. O que cosa más se puede en sus pies. Acá, muy amo y a la casa también. La loca que me dice en una casa con los famosos a ti mismo. Oye, yo. Naviso na taka na lugomba, na batalibanda. Solo, etumbeza na kama kasi. Kasi, lisanga ya baduko ya mame. Lisanga ya baduki. Bakilari kusana. Kusana na bakilari kusana na kuhiba esi. Solo, oyo, kukoti, mabisima na tasimo kito kukala. E muti solo na mulimu to bavuka ka bavuko bana bayokani bangu na bangu kwete babi misahina katika cheli poso kusanga na bakendeke kusanga na wana bayokani ba ya muda kia naba doki naba taba mashi waka mwandenge na nengi ha chikofutu sana na batoyo babisahina hii Pasi mokipa ukiangani. Manuki batoyo wa imbanda mpasi mokipa ukiangani. Oye basa kakameni na ye. Paponi kiyende rakwante wapi. Na ntimati. Ntimati kata kisa na sektera. Awa. Bakeko sana na kuna. Sikoye piba poni pe batoyo. Mitano. Oyo wa imi awa awa. Bino debo kende. Bokende wana, bokende na ba avion na biso sofistike. Ba prepare avion na ba mwana sofistike. Alors, ba loki ya monda tiye. Akena ki mosana na intimati. Ba loki me kutu moko. Oya zulu ala awa. Yo me fosa. Yo me doy de esa posición yo soy. Tango, la yoga ni que demarrar, he gozado la inerdima que es por la inerdima que mana, que va a ir no se si va a subir por mí. A te digo, por más que mi mamá ya me ve tu vida, ella no va a ver, a gozar la deja la por mí. Vamos a ir a su afani, vamos a ver el resultado. Resiste la balona para 4 de la semana de Mateo. Iner de Mateo, la tarde, para demarre a Dios la balona, para un grande, para un ligar aquí. Para un ligar aquí. La prima de un grupo. Tango a un ligar carva. Capitus el dimanche, van a poder apoyar ver un carva. Donc, va pusol, me va un oso grillé, va va faire des positions nuances au grillé, donc signal beaucoup de choses sauter. Va venir au hospital dans la carte. Ah! Tout confirme. Qu'on a fait signal dans la carte, c'est qu'on a fait signal des années sauter. Mais dingue-dingue. Ouh! Va voir la carte, va bouger, va traverser une caméra, va décaler une caméra. Ah! Barrière de la boue qui est venue tourner. Par contre, ça se trouve dans le commun de la boue de la tête. Et puis, il y a des gens. Ah, faut le sauver. Non, avec ce que je veux dire, il y a des gens. Oh, il y a des gens qui sont venus de lui, il s'est dit, il s'est dit. Tous ont été dans le sauce, ou tous ont été dans le sauce. Parce que je vais te dire, il y a des gens qui sont venus. Voyez, il faut qu'on ait dans le sauce. Tant que
Solo lo que es hasta el día
nommé pour dire que ça n'est pas vrai que je dis qu'on a essayé de faire un peu sur le quai, on a un petit peu de temps, allons-y, Na kufa kina kwa mile domo.
Okay.
ne mokolo na ye tokani sotokeli oyo ye alongaki elobe kaka na afriki a discour toloni yeke papasimomima ye azalaki prédiste yango nde kolobaki ete héritage héritage ezali kokende kaka na esika wana bonkoko etata simokima tolandi lisusu eke papa simokimbango kiangani un grand flûtiste dirigeant yango fliki na lokumbu ya tata simokimbango kiangani oyo njembo na ye oyo ya 1971 ezalaki mpona kosenga bolimisi ya bato flûtiste na ntango wana na 1971 na liwa ya papa Johnny Mayanga la date
oyo préfet à l'obaki. Oye baki habitude ya papa ma mata ye azuta la neka na kunyoso. Papa mwanogo ayo pote na chombe ya papa Johnny Mayanga. Bana classe bazalité bazana classe. Ba flûtiste bazalité bazana classe. Aka ngonga wana avaka kwa mwanogo akoma kake yeti ngumi mwana moko ya klasi mwana klasi wana vende avala kifiti wapafu mwanogo kane ya sana kie posa na ye taku na ye alingo lo de asenga ka de kosenga de bonde ni papa simo ni ba ukanga ni dirijon te o ba yingina ki ba ba yingula ki te ba la moko ache ya ko bia ist na mukolo na lelo na sengi minonze kwa tata tatu miso bafetiste wa hili miso nyonso tontene ma ya kuyemba tontene ma tamu tuza kuyemba tuza kuna free miso ya tontene
ya mokili mbimba na date ya le 17 mars l'an 2024 ete nenge ya bengi biso kosenga epa ya tata kosenga epa ya tata nzambe tokobandelaka biso bana na bolimbisi yango toyebisi wana ndenge esalamaka na 1971 na mois d'avril papa Simon Mbimba Mukyangani na papa Mfumwa Longo papa ndekenda kuntima aye likambo oyo ndekenda kosalema papa Mfumwa Longo papa ndekenda kuntima alimbisa kabiso atake tout d'abord mwana mpasi Mbimba Mukyangani evangelisti alimbisaka yango lelo ndokola papa abengi biso oyo appel special tobandi nano kosenga kolimbisa na papa Simon Mbimba Mukyangani na manso tosali biso bafutiste na mokolo ya lelo tosengi kolimbisa na manso tosali ya mabe ndenge abengi biso apesa biso nguya ya sika apesa biso nguya ya sika lotindama na maye oyo ya kopesa biso elakisi ete toye kozwa te nguya ya sika tosengi bolimbisi na mabe nyonso tosali ndenge tokota na lisanga oyo tosengi bolimbisi na mabe nyonso ndenge abengi biso e apesa biso nguya ya sika oyo tokosalela oyo tokoyokela ye na manso akoloba na biso tosilisi kokoba tata mwana mpe tata moliboso na likambo wana petetre biso bakokuta futiste petetre tozala likambo ya kokakisa wana na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosantu biso banso bafutiste tokita tozala ya kofukama touti kolanda maloba ya nzambe na biso liboso na biso asengi na place na biso bolimbisi na mayemanso ya mabe oyo tokosalaka na bagroupe na biso e surtout liboso ya nzambe na biso biso tozali bana sika tokobanda liboso koyamba bolimbisi oyo papa asengi na place na biso epai ya nzambe na biso papa Simon Mbimba Mukyangani onkombo misatu ya bule onkombo ya tata ya mwana mpe molimo mosantu likolo ya bolimbisi oyo toyambi biso banso tozali na matoi tozali na mitu tozali mpe na mitema mayemanso tolandi oyo papa asaleli biso mokolo mwalelo ekende na biso lokola liteya ya makasi mpo toyeba ete esengeli na biso botosi liboso ya nzambe na biso maloba na ye mpo na biso esengeli ezalaka toujours mibeko ntango nyonso ye akoloba ntango nyonso ye akotinda manso ye akosenga biso tosala tozala toujours lokola moto moko tosala oyo ezali posa ya nzambe na biso mpo totikala se na nzela oyo ye atie biso tolongola ndenge akolobaka na biso toujours bonzoto makanisi oyo ya biso ya bomoto tolata mpe tolanda makanisi ya bonzambe oyo bapapa bazali kotia liboso na biso nde na bongo tosala mosala na bango bapesi biso onkombo ya tata
Mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Ya makasi ya mbo remise ya Fleur et Salema moye papa conseiller direct Kensongandila aleka kibongo na troupe en revue et sika azoki honneur na groupe flûtiste kimbangiste direction générale ben na mboka nkamba simana ngon de remise ya Fleur symbolique ko la alliance entre bangona tata mokonzi ya boule et Salema. Tata Louis, Lombele, Walota, Yewatala, Banaba.
Mansoma leka kine senga kubima nanda kwa nzambe ne culte e kobaki esika wapi fliki ayiki kosala bongo remise ya fleur oye symbolizaka alliance entre tata mokonzi ya bule pe na bana baba biso bana na yo ba fletiste kimbangiste ya mokili mokima toye lelo korepondre na lipianga mina bino ya koya awa na ngamba liboso na bino le 17 mars ya mwa nyonso mpona mobumwa temi 24 mpona mobumwa temi 24 tofungami liboso na bino papa tosengi bolimbisi mpe yo moko papa olobeli biso ikabu ya kobakisa likolo papa ezali te biso tokosenga na bino banzambe na biso lokola boyokeli biso mawa bobongisela biso mayemanso bazali kotungisa biso bino moko bolata biso bino moko bosala kati na biso biso tozali se bana bino bokeli biso bino nde botia ya bino kati na biso mpo botinda biso tosala oyo ezali mposa mpe bolingo na bino kati na mosala na bino oyo bopesi biso bopesa biso kimia bokolisa boyokani kati na biso bopesa biso makasi bopesa biso makoki bolongola maladi bolongola kotungisama mpo tosala mosala na bino ndenge ezali mposa mpe bolingo na bino de fleur toye nango
bona kono ekubere alliance na biso bana epai na bino bapapa bosala oyo bino kobongisi kati na biso po ete mosala na bino ekende liboso na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen. Thank you.
Na kanisi to landi manso na combattant tas le sapono cameraman de guerre. Ya ya ke tie kumba mazagina sina kamera ta tshishu mile to komo e tshimo ko le lo. Isa me to kutani lo kitona ko ta tshabino le lengi ambiance e ya ko le ka awa na yedi sele.